BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Hello mes amours, est-ce que ça va chez vous là? Si ça ne va pas, ça va aller. C'est là votre Bibiche Mbombo Plasma depuis l'Afrique du Sud. Je vous aime, je vous adore. Partagez les liens de mes émissions, likez, commentez et surtout, n'oubliez pas de cliquer à la cloche de notification. Merci beaucoup. Nous sommes là dans le cadre de notre mission Venus Analyse. Boebi tolobaka kati awa, tobetaka kati, topesaka point de vue na biso, tosalaka analyse et topesaka bino news oyo circuler na réseaux sociaux, oyo eza vraiment information oyo bino bozo linga banduleman, ba meloman. Voilà, ba remarque na bino sala biso bien, moi ba erreur ce que zali. En tout cas, ils ont ça là bien, toi bako arranger prochainement. Merci beaucoup na bateau nyonso bazo s'abonner sika, hein, abonné au bazar récent. Merci en tout cas la confiance au bo pesibiso na abonné pe akala. Merci pour na bino na ba opena no ba s'abonner te kotaka si konde na loba s'abonner donc ça prend que quelques secondes, voilà. Merci Nabino, lelo na elibino nini. Lelo to panzante ke to lobela Céléo parce que j'ai eu des appels, la suba appel, ya ba toto solo li vraiment concernant ba sujet zo circuler mikolo mais na ebi ke téléphone les awana tu as besoin d'appeler ou suggestion, conseil en tout cas nazawana naza très ouverte, nazo yamba ba conseil nabino, nazo yamba ba remarque nabino, nazo yamba ba suggestion nabino. Ezo salanga vrai kitoko. Bonne année à Maman Longa Stress TV, ma copine du dedans, au dit dedans de là. Merci beaucoup à ma maman Galula. Merci d'abato union. So bozo soutenir biso boza tellement ébélé. Ba open atangi kombote boza tellement ébélé. Voilà. Les loto kolobela nini boza pété bo se déconnecter te bozala toujours wana ngana bino to panzante ke tina lifobo tina ti bo kanga tina suka pour comprendre loko nini o ngana koloba. Nous allons parler de Céléo Stram, Mr Poutine, Papa Mapasa, ou tu Kochan Zembo na ye, moi na Congo na chaîne na ye YouTube et tomoni Céléo. Ba image ezo circuler bino boyebi que Céléo azakaka na 52 écoutes sur Spotify. 52 écoutes na Spotify. Bino mon boloba. Soko erto koloba boyo ote bino ndenge boza boye bozala kaka ba wangila bozala ka mutu ya fere bozala ka mutu soki ya nani non. Mama bwende chaque jour nous autres na kolobaka pona ba musicien na biso ba salaka effort ba salaka ba marketing parce que tobi Céléo a muto buzz Céléo alingaka buzz alingaka actualité alingaka soka leki fois chrétien fali aleki fois lobana fali aleki fois chrétien musicien mo boy po epesa makambo po soka chrétien boy ba to pe ba koyoka ba sujet ba réagir. Il y a linga bon donc yao ça là qui aza qui c'est les autoboité parce que c'est notre animateur o ya ningisa époque nae o aningisa époque nae ya koi miko Mr koi miko longola bandombolo de binisa koi miko wana tobo yango te mais c'était à l'époque tolo bela lelo jusque là na compte il y a YouTube il y a Céléo Stram azana 14 800 abonnés. Na page na ye ya Instagram aza au moins na 211 000. Voilà, vraiment c'est bon déjà, ça va, 211 000 abonnés. Et ça déjà quelque chose de bien na Instagram na ye to moya zo push wana toko boyango te. Félicitations à toi mais YouTube neza na moi c'est donc mi aza misien mo yebani aza misien mo boya sala pe mamna ndenge na abunda rappel na ndenge na amekaka ko push donc mekaka ko push Céléo au mata parce que yo za la soki ba sala remarque au leki au lobby ou bien au chrétien ba musicien nyonso ba sala to sala bango remarque to sala bango ba suggestion parce que na bi ke bo retourna ke yo za nani ke da ko lobela ngana za mutu naza journaliste culturel. Je fais la socio-culturelle. Tolobela nyonso.
Donc ce retour nanga nazana na Bibiche Mbombo. Donc c'est ça. Artiste na biso nyonso toza contre mutute, toza toujours au milieu du village, toza na pour ça, évolution. Il y a batu nyonso, il y a artiste na biso nyonso et surtout ne tolobelaka mingi musique, yango toza wana na partie pris toza partiel. Voilà. C'est le Oscram. Il y a 3 jours passés, à chaque Nzembo, moi na Congo, na compte na YouTube, chaîne na YouTube. Et tout le monde chaîne wana, ils ont 14 000, comme je viens de le dire, 14 800 abonnés na page nae. Et la chanson a fait déjà 3 jours avec 7 600 views sur YouTube. Ok, c'est bon. Mais pour un musicien comme c'est Léo, Mr. Poutine, na manga c'est le wachaka. Na makamo c'est le wachaka. Na nenge c'est le wamimona kake non. Il est vraiment un danger. Boudara ba musicien nyonso bazo cartonné ba musicien so cartonné c'est bien bon parce que musique en wezaka boy mutu na mutu lingaka za danger na nenge nae. Mutu na mutu lingaka ki amimona ke non ngande. Mais ce qu'on met 3 jours, ils ont le roi biso neto sali ba chaîne sika 3 jours 7500 7600 na 3 jours. Ezamuke atakuto ezanzembo a Congo. Ezamuke 7500 7000 na 3 jours. Ceux qui ont 50 000 toko loba 50 000 on peut dire oui. 30 000 20 000 on peut dire oui, mais 7500 ata ba eza mzembo a Congo, eza mwana Congo. OK, c'est bon. Mais azwana temps ya kozwa bato basa ele marketing na chaîne na ye parce que ana posa ya azana posa ya actualité, azana posa ya promotion parce que j'ai suivi la chanson de Obasala qui featuring na JDT Moulope Mawa, il dit mon à 14 000 4 mois déjà. 4 mois passés, ils ont 114 000 vies dans 4 mois. Et ça mouké. Dans 4 mois, il faut que c'est 1 million. Donc, ils ont le rôle là. Bon, on a habité. Il faut bon dire, marabato, bah, on s'en a moussala. Il y a un autre rôle, babato, bazo push, bazo foncer, bazo percer. Mais le bon dire, marabango. Mais tout le monde a rassé là, à l'égaming, na ba itandoke, à l'égaming, na ba télévision, na ba réseaux sociaux. Pour nous critiquer, fallait. Ce qu'on a dit, non, fallait un modèle, fallait un travailler, un bosser, un bimisa moussissa, un bimisa énergie, dernière énergie, pour un bimisa le meilleur de lui-même. Ce qu'on a dit, non, auto lobby. Kofi lobby DPI wana zo sabe fort azo sabe fort malgré âge malgré kimukolo malgré ce qui nini, mais azo sa la ki Kofi, il est toujours Kofi. Azo sa l'effort, azo penser koko sa la bado atalibe eso to bitozo ngala bandombolo na barumba wana déjà bana oya ba 1990 so ba se retrouver te. Il faut tout compte na bado to sala na ma featuring to kende kuna na Diamond to beta mo loko et sala makambo. Oui. Pour mutobo pe Kofi a koleka pa chepe mbanga to bikino a Kofi a beti combien de millions de vues dans quelques jours. Voilà, tu rebêtes. Mais ce qu'on sait, le 3 jours. Soit un bateau bakoloba, ote journaliste wana obimi au cracher les bango. C'est pas bon. Zoata na yo pour avant télémana no bana ko chrétien muninga me kolobela muninga. Zoana otana yo ça no promotion ya nzembo na yo moko parce que c'est le azo préparé déjà Olympia. 2021 déjà yango ya. Parce que la fois passée, l'année passée on disait 2021. Mais tout combien d'années 2021? Bobi déjà date ça lelo. Janvier, quand la ming était déjà semaine prochaine, tu as dans la deuxième semaine de janvier. Deuxième semaine du mois de janvier. Alors, Nenga prometa Kibiso, Olympia, Akobeta Olympia, et ça presque ça, 3 000, 3 000, 4 000. Bien, tu boye belé parce que Nenga n'a pas boye belé. Pour aller dans le babo, ok, on a la précision, ok, on a la précision, un nombre de saleté, mais Olympia, on est dans la salle, il y a et quand tu as 10 000, si je me trompe pas, pour n'a pas que Bino boye mingi, bolukaka place pour toi, c'est l'erreur, ne Bino bossa ba remarque. Mais ceux qui ont lobby bien, bon, bien, mais bolukaka place, ceux qui ont c'est l'erreur, ne boye bon, c'est l'erreur. Ok, c'est bon. Na Olympia le bien ko beta wana c'est bien bon. Na Olympia ngo c'est le wa ko beta nzembo nini. A part Monzemba. A part Orthodanazi.
Oh, alingi kuto c'est lango remix. Remix, on a passé lango, on l'appelle qui le musicien Duplique. Oh, il maloa fali interpréter fali. Ce qu'on a Olympia, on bet ta musique nini. Est-ce que côté ka billet? Parce que on a déjà dans sportif, on a déjà dans 50 D. Ce qu'on a mis 50 D, on a ezaba nani nde ba yoki. Ezaba musicien na ye. Ezaba fan. Ce qu'on bino pe boa mité ma bebe poani parce que ba musicien to matato kita. Hein? Ba musicien na biso bon ba musicien na biso. Pourquoi c'est loi qui ko change monnaie kuna bino bozo yoka te boyo ka pe quand même ko poza musicien binisa biso. Ko imiko aire zwa ma se kamoke bina kuna balula yo to bina ko imiko soko bino pe bozo yoka te poani soko c'est loi ça na ba fan te na comprendre te il fallait attendre 1000 ata 500 kuto ya muke pour na combo ya c'est los comme Mr Poutine ezo peser wana il faut attendre 2000 attendre 1000 mais 50 atanga kunde na zabu journaliste so na bina zo atana sa moi single nanga kaka po yanga single na osala ona chilube na osala na lingala te na seka single nanga lokwa ba yuda di Congo na chango wana et rezo ata 100 ata 300 na rekoma ata 500 et comment mais comment un artiste lokwa la CLO oya budaka fali abi fali aze lokote aba mise mosu bazabe lokote yende siko ayemba azana makambo alors si on m'a dit soni c'est la honte c'est la honte on se boit faiba longa ba 11 mbongo 3000 et 7600 na 3 jours mais ça moqué pour la musicien bon na habité bon peut-être pe parce que ba abonné ba 14000 ce qu'on a comprendre que ton zuka 14000 là to diviser par 2 c'est que ba abonné ndambo bayoki te. Bon, toutefois, il faut te comprendre quelque part, hein. Babonné peut passer avant peut belete. Babonné basé belete peut-être babonné ndam bayoki bayoki te. Mais tout le monde a rappelé dans la chaîne mususu mona mutumso ko na 1000 abonnés. Mais à 15 bobo a clip mo wa bien mo na zo ata 50 000, 100 000 na clip. Alors qu'est-ce qui s'est passé au juste? Parce que tout le monde a guerre na bango na fali à l'obi que non fali pour pas et ça rêve naie ou abandonné qu'on rêve qu'un jour aïe mana Gims azala na Gims c'est qui a réalisé rêve naie. Alors pourquoi quand ce fallait c'est l'île comme bino boya kaka boya rolobela fallait on peut botika peut fallait on peut fanda sala makamune est-ce que beaucoup on peut tenter bo sala ta ebele qui fallait sala makamune bolobela rapé fallait botika epé parce que a rolobela ka fallait wana ezalo ko bino mo bo sa ba promotion na ina loba ngo chaque jour na ba émission nanga. Ce bon ça va promotion et fallait coutou ba emina mettre Gims et fallait coutou azana Côte d'Ivoire kendaki ko rendre orphelin visite et à sali ce ko bino yo musicien so rata on a lobela ki on lobi ya Markhouse bon so akaton obeta masolo na bino pour journaliste akotu na peu biso ba journaliste to ba songi na tout na nga yo concernant likambu na tout na bordir pour na susciter au cas oloba mais yo et tant que Biki Moussa nous assure na Moussa nous sala il faut dire non en tout cas tout n'a pas pour ne Biki non n'a pas musicien moko qui ça n'a pas musicien moko Mignon Abraham na non tout ne m'a mobo dans ndoko ko tout ne ka makamna tout aka bordir dans chrétien dans tout aka bordir et puis singa binaye awa pour émission nanga poto za la bien tout na nanga ko tout na ba ya batum susute na salini na yoki na zongi na axe na ndo kende libanda na no na tout abordi mais na zonga na axe na zonga na centre émission continuant on se comprendre émission continuant pour ceux qui invité le but ko tout nanga question to oh tout na été tu vois le but tout nanga question où ils ont concerné ba activité nanga musique nanga. Mais ceux qui va tout le monde au panzi ba moko mbanga oh tala kuta sali boy mais mine mo zo temps bo c'est le marketing boye barate bo tika fallait évoluer na ndenge na ye bo sala nde makasi bo beta nde bo le kafali bo beta bo le kafali pourquoi bino bolba oh fallait za mongongo mabe
ayebi koyemba te aza soki ndenge nini ok ayebi koyemba te me ye wana aza na makambo azotekama tokos tu oyo etekami batokos nyonso ezotekama bastreaming bino bozomona badisque d'or batrophée soko atako tobiki azwi disque d'or te me ateki atako tolobiki no ateki te me aza na bamillion de vues na bachaîne na ye na page na ye ya Facebook nomoni aza na 5 millions d'abonnés hein? Page na Facebook 5 millions de gens 5 millions soko yo nano na page no m soko okisi ata 100 000 te ata 1 million te ata 500 000 non tokoma non te siko moto boye eza lokwa ke non ndenga Bibiche Mbobo na za boye siko na bandi okende pa ya Mami Lela na bana ko contredire yo bela ah Mami Lela na eloko te aza nani te ayebi te mais atana batu bino monde boza bo sekanga iti bolbake ya Mami Lela Zambia kana musala oyo omoni bino mo bo sekana nungai donc eza bongo c'est Léo il faut push azwa to à se concentrer na mamna ye atika parce que Olympia wana aobetela biso nini aobetela biso Mizemba wenze ya Mizemba eza nzembo c'est une belle chanson na lingango fort clip nango réalisation nango orthodonasie o alobi ke non abetaka ezaka yende muto abongisaka featuring wana eza fali muto abongisaka te or po nanga na monaka eza voix fali bakisaka un plus et alobi ke akosala featuring akosala remix plutôt ya orthodonasie wana remix wana akosala ngo na n'importe qui akosala ngo na Déplique Pomba et à ce que je sache Déplique interprétera Fali ayemba loi Fali mais sikoyo pourquoi pas poni batu mususu aponi ka Déplique bon peut-être aso chango na boule ya kifali po abimisa mo eloko na Fali ou to kobenga ngo comment akozwa ta faire kabo se bazali wana ba Gibson bazali wana to mona ki asala ki na jeu de to mulopa asala ki ba Montana bazali wana Beritier baza wana ba monsieur baza wana pourquoi asuka ka o to benga ka vraisemblable to benga neti kaka parce que Déplique déjà ayemba ka kitoko mais ce que Déplique so abimisa ka kifali na kati onga na yebi parce que ngai na lobaka na banalise nanga awa na lobaka na pesa ka point de vue oyanga ceux qui na se tromper ils ont un peu problème te ne boyaka na ba correction bo corriger c'est bien bon mais nga na pesa ka avis oyanga so boza d'accord nanga ok oui si boza d'accord nanga te Bibiche place sa boye te nazo yoka ba commentaire na bino nazo mona ba remarque mais siko yo finga ne mabe nga soko fingi nga na bloquer yo so fingi na commentaire je te bloque pour ce qu'on s'abonne na chaîne nanga o finga ngai c'est ko lingi nga te oza traître so fingi nga na bloquer mais na lingi bat ba finga te nabi ke ba bonne nanga bino bo finga ka te boza ba intellectuel boza mikolo na pesa ka bino respect parce que na bi bozwa ka to ya kolanda nga yango na pesa bino respect na respecta ka ton na bino. Je vous amour, je vous love, je vous adore mes amours. En tout cas, c'est Léo en tout cas à ça l'effort. Azaka ye morote basé belé. Ba musicien au bord rêver dans comme 2021. Tout comme na 2021 ba rêver dans toko suto ka 2021 on peut kande bo ban tande to mané 2021. Kande nge mikolo ki rapide boy to suto ka 2021 et sili. C'est le faut avoir conscience, avoir temps à travailler. Parce que tout le monde est là. Na robeta Bercy, na robeta Olympia, na robeta soki nene. OK, c'est bon, to boité. Biso PKK ba Congo 16 na ba Congo 16, ba Congo sa na ba Congo 16 na ba Congo 6, ba Congo 6 serine. To sala ka ki songi na biso to koya nango. Soki pese le wa beti Olympia full. Olympia pe tondika ndenga loba wana. Ok, mystique pe ko sala main, a obeta pe, a beti pa sali pe full. Biso pe to koya kaka na news awa.
Parce que tous les toujours au milieu du village. Tokoya, Tobeti Maboko, c'est Léo, c'est l'Oscram. Félicitations, en tout cas, au ton d'ici sale. Au Betty Loco, au Betty Générique, au Betty O. Parce que jusque-là, album non, tout le monde a c'est Léo. N'habitez, on a un album, te bino soki bomoni, on a olo magambo na on a zoyo kana on a zotala. Jusque-là, na mon album ezate. Jusque-là, tout le monde était. C'est le sco kriwana oya koi miko wana na ebité. Est-ce que kriwana ndo bando temps a kobanda ko tambola ngolo roi griffe partout dans le monde ko kenevine mo bimano zaka le roi de koi miko anozaka le roi de koi miko ce qu'on qui ba tie par exemple concert moko ataya de 22h à l'aube ndena ba Congo na concert ezanango à l'aube peut-être atteint de minuit à l'aube. Si on a concert, c'est le bête la biso. Oya yemro depuis la bandit carrière nae. On met à combien de chansons? Est-ce que Azan a un répertoire? To a rozong et la biso na biloko a wenge. Te to lo wana biloko o to baka biloko ya carrière nae moko banzembo carrière nae moko depuis la bandit carrière solo nae. Concert moro par exemple jusqu'à l'aube. Attends concert à 2h, 3h du temps. On met la biso ka orthodonasie to badaka ko répéter. To ezami zemba, to mwana Congo, to zembo mususu ni na bosani. En tout cas, to zawana pour na ko la bino ba critique négative. Positif c'est bien to ça là. Eza pour na ko encourager. Soki bo kozwango na ndenge ya mabe, I don't care. Ngana lobi o na pesi point de vue na ngai. Pour les lots qui c'est le sali album a beti album pe beti et cartonné ngawana ka place manabino na koyaka émission o na koloba c'est Léo félicitations ça non moins fort hein otika no makambe ko finga ka fali a sali boyo wana o kuna sali boyete ba trophée wana lukuta ba trophée oyo c'est Léo azora pour yemo pe na marque ne azora ne ba trophée na e. Oye mo mona que non na ba trophée to boy na biso ba trophée wana te ba pesier ba trophée wana c'est que a mérité quelque part to boy ba trophée wana te baza ba artiste na biso to ça contre bango te mais asa ande effort 14 000 les ana mke ça l'effort pour ezaka que non muto sali likamubo yo leki na status o leki na ba page o bois qui jeton non et ça diminuer vraiment. Artiste na biso ba telema parce que Congo eza munene terrain pe eza munene terrain eza pour na mutu moko te terrain eza gaillard Congo eza gaillard pour ba boko sa ata 5 musiciens 10 musiciens bo kangi Congo bo sa succès grave sur lo ne ça la ba musicien na biso ba sala ba succès te ako beta nzembo boy nzembo eza ka omona ka beti nzembo betala nzembo eza na 2 jours eza na 1000 views. Il y en a deux jours, il y en a 6000 views. Il y en a 2 jours, il y en a 5000 views. Atabino moko. Soit to loba, oh, to loba te. Ouais. To loba. To loba, puis to continue ko loba kaka to bando loba. Merci beaucoup, je vous en bien. Je suis pratiquement à la fin. Ton abino sera vraiment précieux pour Nangai. Ba suggestion na bino ba remarque na bino et ko sala bien ko fingane mingi te pour na bloquer na ngayo so ko bio finganga mabe donc il faut mon na kande na za OCP na ngandi so ko OCP na ngate c'est mieux que ta chaîne na ngaite o finganga so OCP na ngate ko tala te yo OCP na ngate be o tala ngozo finganga non OCP na ngote donc c'est ça. Merci beaucoup, je vous aime bien, merci. Maman chérie, la street dans ma famille, Mary Sarah, grâce à Josué, Rebecca, David, Nada, Maman Pasta. Merci. Nabino Nyonso Bozara, toujours. Boza Ebele, Rebecca Wachini, Blanche Kimembo, Nana Lolonga, Boza Ebele, ma chérie Préfina depuis Cape Town, Balobi, Maman Mani, Caleb, Maman Mani. Donc, à la mingité, ma solo, Maman Mani. Un grand merci à Guy Mabanza, le boss. Le bon silencieux. Guy Mabanza. Guy Mabanza. Guy Mabanza. Le boss depuis Cape Town. Rigo Mavungu. Cheval Blanc. Un grand merci à Samuel Tabiala.
Papa social, l'euro dans l'ombre, la farce tranquille. Merci beaucoup mes amours, je vous retrouve prochainement avec un nouveau numéro de cette émission. Restez toujours connectés et n'oubliez pas de vous abonner. Merci beaucoup, bye, à la prochaine.